Bonsoir, bonsoir, Bambo Tenabino, très chers abonnés Nangaï, très chers internautes. Bipa ino so bozoami, en tout cas, na pesibino Bambo Tenabino, Ngaï Wabino, Destiné TV. Na ye lelo, nazalinga moko tenenge na yaka, lelo nazalina, sœur Isabelle. Donc, pour naba o, ba ebi ngaï te, nga nazali Destiné TV, kaka nenge na yip sarabino na yaka kolobela. Makambu ebele chaîne nabiso elobaka makambu ebele nyosoka na cadre ya ko ajouter un plus na kati na vie ya bana ya nzambe na kati na vie ya batu ya mokili toyaka komeka kopesa ba conseil ba prière ko beta masolo donc toza na biso tout terrain kaka dans le bon na kati ya kibonzambe donc lelo tozali na maman Isabelle toye awa lelo pona kosala analyse sur prophétie à pasteur Dalo, ou à Pesaki et pas une sœur Nabiso, Aksa Olangi. Donc, sans plus tarder, Nazo Pesa Maloba et pas à maman Nabiso, sœur Isabelle, à se présenter Bongo Binomoko, Boye Baye. Maman Isabelle, à Pesio Maloba. Merci beaucoup. Moi, c'est la maladie Nabiso Nyo, il y a Destiné TV. Si quand on a besoin, Mimbo, c'est la Bino. Zambe tata apambola bino eza ya ngai ya bino ndeko la sœur Isabelle lelo toza awa ndenge ndeko na biso Destiné TV alobi ke toza awa lelo pona ko meka un peu ko pesa ba ide na sujet na biso ya ndeko na biso Aksa Olangi concernant prophétie ya pasteur na biso Dalo. Maman Isabelle, toi qui es là, Lombango, toi qui es un sujet direct, pour la Makambo, et zo l'Obama, parce que tout le monde a fait la vidéo, bazo l'Obama que non, bah pasteur, il faut, bah, et bah, la position, il y a une prophétie, à qui on dit, bah, au Saliba, la Bongo, et pourtant, on dit, la Kisa qui est clairement, et puis, na souka, il y a qui est au Bakisa qui est, le coup, la sapato, on est à la Kinde Kevin. Pour Nanini et pourtant prophétie, et ça qui clair que l'on a dans ma camionso, et ils les canaillots, olobi bongo, ne olobi bo, olobi nini, pour l'analyse, na yo, oyo, meme libiso. Et ça, pas si peu, ma wapou na bousso, sou li na biso ba an an tabe, surtout, pour na bande, kon a biso, ya mangala, na tche, tous les deux Congo, ils ont vraiment passé. Bifo, total à la haute, nous avons mona, l'élo. Total à la tête, où il y a lobby et koya. Papa n'a vu son passé à la vision d'allô, avant mon salon ensemble, a fait six prophéties dans une bande à lobby bien concernant de la vision Aksa Olangi. Amen. Papa, c'est un peu ça, maman, ma loba. Message, je vais faire ça dans la vie de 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 la message de la vie de la message na yo vie na la vie yo. Vie de la vie de la vie ah oui. Bah, kili, effectivement. Oui. Azo kamba, azo yembe la nzambe. Aebi liloba. Ah oui. Donc, le bouchon et l'équipe Balamoko y est directement activé. Na le papa Dalo a dit que Eva, Aksa Olangi, a dit que le bouchon. Donc, le pasteur Dalo a fait signer un message. Il est temps que nous sommes en de nous faire. Il y a l'ingoma Mounene, plein de respect dans l'église, la vie de la maman Olangi. Olangi.
église, il y a combat sur ça. Oui, c'est fancy. Ah, kotuna nzambe. Ah, mabale bele tozo bala, awa tozo bala na sentiment, tozo tuna nzambe te, tozo landa sentiment ki musuni anzoto na biso, yango tozo kwea na mabulu. Tosi pastor aloba ki na ema aloba, uya veki konvekite na ngu, fala kota mabonde li, nzambe na lola lingaka latisa ye. Ouais. Ki nzambe go latisa, biso ba oyoyo. Oui, Zamba kokai ko lakisa eke nzelo zo kende wana eza mabe. C'est sûr Zamba lakisa ki meyenda akipa ki te parce que prophétie a passé dans l'eau eza ki nango clair. Nga la zo mou la koutu te pourquoi la zo condamné. Eza très clair ma soeur. Ye akta ana mou amou tete a bebe te a zan mama mou bimba. Oui. Amou kono sou la pala ka pala lobe la zan a bana suki kombi de bana zan mou kono amou amou tete. Alenda. Oui. Ah oui. Ngai maman Isabelle bande ko nango bazolanda intervention na ngai na makambo ezali boye tango nzambe apesaka maloba na muno kwa mosali na parce que prophétie eza parole moko inspiré o outi e pa nzambe o eleka na nzela mosali na e po ayeba na ko transmettre biso batu message. Pona ngai analyse ona osana makambo pasteur Dalo ana faute mon côté pasteur Dalo a mosala ya nzambe ya solo azali mosala ya nzambe ya solo parce que mama il faut que ba ke ministère o ya prophétie o yo ministère prophétique eza ministère moko tellement compliqué ko le ka ba ministère rebelle parce que c'est un ministère o ba tatona kate. Ozo mona, yozo sakana ko vanda ka aboe mama, o vanda bo banda ko pesa mutu ba profesi pe e tombe exact. E ko kisa maleo nenge, e ali panangu bate, hein? Donc, pona deja profesi, la façon ezo kendele, nan nenge ko kise, ezo ko kisa mela. Ata nenge tozo mona, nanwe silite, paske tikali etap moko ke, ak sa longo li sapatu, abuaki. Ozo mona. Donc ça veut dire que Adam mosali ya nzambe d'abord il y a solo parce que exactitude ya boyko tapé na prophétie donc to ki koloba que 90% déjà la prophétie et kokisami. Ozo mona. Alors pona nga na mona te pourquoi to ki o condamné pasteur Dalo. Ye asala ki mosala na ye. Mokolo oyo aksa olangi azo mata avion. Pourquoi qu'en Afrique du Sud, Mukolo, oh, le pasteur Axa, le pasteur Dalo, Azo, le bakapé, ça qui est professeur, Azo, le lana, maïna, misu, c'est que Ezaki, mounene. Nga, la ndenge, analyse, na ngai. Na analyse, na nga, la ndenge, na sale, li, ango. Nga, na moni, boe. Tango, professeur, ne, ke, daiko, bima, Axa, Olangi, Azaki, déjà, na relation, na Kevin. Na wana, eza, na komona, na nga, na analyse, na ngai. Nenge za lakato bombe la raba pasteur na biso makambute to ebi sarabango. Nzambe tango ye ko releve pasteur makambwana. Ifo eza la pasteur apesa ki aksa olangi profesi wana epui. Omoni soki mosale profeta azo pesa mutu profesi. Soka za profeta solo a olandi sango pena konsey imoko. Konserna na nenge o nzambe azo talise la ye makambu. Po na ngayi seke pasteur apesa ki aksa olangi mwa konsey, me bande kona ngayi, mama Isabelle, biso nyo soto ebi ke bolingo, soki mutu ase akeyi.
Mbolingo mama soki mutu ase akei akei. Eza neti mwano ase abandi kolinga mobali na ye yo mobote ato ye kopekisa. Au contraire kutango zo pekisa. Ezo nduro zo tinda ye. Kaka nenge yo lobi ke aksa za mwana mketa za mkolo. Pastor dalo okozwa aksa te akanga ye na singa. Pona nga alobela kiye. Akebisa kiye. Atalisa kiye. Pastor dalo za nzambe te. Ya lobaika en fonction ya o nzamba talisa kiye. Ya okai ko voilà ya kokai ko kanga axa la makasi ta kanga ina basinga ke lokwa professeur bimi boy yo kokenda afrique d'ici dite il faut boy a kevin il faut ça la boy ye ma bende soka komisa e professeur te a komisa ki professeur na ye mama na katyo baloba te de kolangai definitive na opesa wa moi exemple muke taki na ndeko moko Père Moko, l'église Moko, parole de l'église Moko Songolo. Oui. Père Wana, il y a un bal, après le mariage. À cette église, il y a pasteur Tambouko qui est en Angola. Oui. À cette église, il y a un cambi, il y a l'église, il y a pasteur Tambouko qui est en Angola. À éviter que, la ligne, papa a envahi, la ligne n'a pas là. Au lingo pas là. Kambango. Ozomona makambo yango mama Isabelle. Voilà. Yango monique
ngai na lobby boye analyse nanga pona kosuki sango na lobby boye nzamba tala atali saki pasteur dalo pona ngai pasteur dalo alobelaki axa entre bango mi balé yebika vérité bango mi balé apesa ke na conseil akokai ko pesa e axa lokola yepe azape facilité hein selon ndenge tozo yoka azape voilà ce que ayoka kite ozomona akei a continue na likambu na e tango yake ko sala likambu na e na ndenge ba komi na niveau ke oh il faut to bala na il faut to sala nini soki ya zongi kuna ae ko convaincre pasteur que oh pasteur koto na moneza lango c'est du sérieux ce n'est pas les mensonges bandeko pasteur a sala nini pasteur a kokisa ki o ezaki ya ye épisode na ye esila ki nzamba tindaki pesa message a pesi pasteur a okokanga axa na makasi te ya pesa ki message na ye mpo na nga sikoyo ntango axa ye pasteur a okoboya libala te il faut asangisa bango mpo na ngai ti pasteur azoloba soki olandi video wana bien okomona ke mobali azalaki a l'aise te mobale azalaki agite agite lokola ya moyibi ti pasteur aye kobakisa ke naye komona nde lelo après 18 mois ke lokolo ya sapato yango ezalaki Kevin mama pasteur soka lobi bongo mpona nga mpona analyse na ngai na minute wana Kevin ndaza na misu na ye aloba nini bino bokai ntiki en pleine chair na miso abatu nyonso naye bazalaki wana pasteur oyo lobake na nzimi te ke lokola sapato wana ezalaki Kevin ata ndenge bozobalana non aname conscience il faut abongisa likolo ya prophesi na ye mais vérité ndenge eza wana eyebi ye axa pasteur ayebisaki vérité parce que mama Isabelle eza na lisolo moko elekanaki na kati ya Belgique awa nako préféré mingi kotanga bakombo te me na kanisa yo yebi lisolo wana tango nako beta ngo okoyeba parce que zaka ba masolo moko ya ndenge moko na likambo ya Kevin oyo ezali na ndeko mwasi moko azwaki libala na mboko oyo tango azwi libala wana tokendeki komona mosali moko ya nzambe oyo babengi na kombo ya pasteur Lino que je salue en passant pona ko tuna ndenge kaka to pesa na conseil a soko zwi libala tuna nzambe tuna volonté ya nzambe ndeko mwasi wana tango amemi lisolo na ye epa ya mosali ya nzambe wana mosali ya nzambe alobi na ye nazomona yo na kati ya libala wana te ndeko mwasi siko azalaki tellement amoureuse ozo comprendre landa lisolo yo malamu azaki tellement amoureuse bolingo ya mobale se lataki ye ese zipaki ye lokola kaka ezipi ndeko na biso akisa olangi me mosali ya nzambe alobaki na ye ke libala wana nazomona yango te nazomona bino te na mobali wana nazomona yo na kati ya libala wana te libala wana ekokende sika moko te ko aye kobakisa kutu liloba lobi kolandela libala wana eza lokola moto azokima mbangu na kati ya saki omoni moto soko oza na kati ya saki bakangi yo na kati ozo kosala course me oza na kati ya saki donc ça veut dire course wana okende sika te ndeko mwasi lokola kaka azalaki na problème aza na mukanda te ya bandaki komona kaka mobali wana lokola mobali wana azalaki mokolo mboka nde akosilisa mpasi na ye akopesa mikanda makambo nyonso biso nyonso na miso ya kibomoto nakanisa so oyebi lisolo oyo nazobeta mama Isabelle biso nyonso na miso na biso ya kibomoto ezala ngai moko na oloba totyaki pilipili tolobi a basala nzambe mpe batika nanu ngai moko personnellement nazwaki meme temps ya komeka kotalisa nanu mosala nzambe mosala nzambe pasteur Lino yo oyebi te ke makambo ya poto oyo etambolaka boye te yo oza na afrique kuna réalité ya mboko eza mosusu alobi na ngai mama pakolanga mafuta ya ntaba lolenge nyonso olingi na mbebo me ngai nalobaka makambo na sa o nzambe alobi na nga nde yango wana libala wana nazomona bango te ndeko na biso ya mwasi na biso baoyo
Toyo kaki na biso te ata lokwa biso to bandai ko pekisa me yende kolo makambu akende ki be bolingo wo bande konangai après mbula moko ya likamboyo après mbula moko bolingo wana d'abord eza bolingo moko tikala kozwa kimia te matata na matata matata na matata e kendelelo bo ezonge ezonga pona ko conclure parce que za sujet na biso te Mbula moko ekole kalibala wana ekenda nulle part. Moi ça joue la ngo mukanda te esuka kinde ya ba police ne ba yake otoka batu na ndaku ba benga na batu na kati ya ndaku. Libala wana ekufa. Moi ça joue ni mukanda ti lelo moi ça zote lenga na kaka azangi mukanda. Soki na beti ni solo ezaka pona zonga na likambo ya pasteur Dalo. Papa na biso Dalo a mosala nzambe ya solo. Asala ki musala na e asuki wana. O etikali eza ya biso prophétie bible lobi peu importe temps ezwaka suka suke kokisamaka ozomona ndenge za wana eza nde siko likambu ete ya biso bandeko ototikali tango mosala nzamba pe c'est vrai ndenge tozolo baketo komi na mama oyo basala nzambe ya lokuta ya solo bazali oui mais tango ozwi prophétie ko ute pa na mosala ya nzambe yo moko pe tala ba paramètre réalité ali solo nazo vivre za ndenge nini moi si on aza na yema kamongo zo kende ndenge nini mobali on aza na yema tala ngala lobaka toujours eloko moko mama Isabelle Vérité ba ki maka ango te okoko sa muto okoko sa conscience na yo te. Po yo kaka nde muto yebi makambo zo vivre na kati na couple na yo. Na kati ya bolingo na o yondo yebi o biso batalibana to omo neza mususu. O yo do yo tango profesie zo kweya. Yo fo yeba ke eloko yo penda ezo concerne eloko eza ya solo. So ki omono yo kokite zwango nga na yo beta pe mabolongo. Tuna na nzambe. Po Bible lobi o nyoso biso to senga kaye apesa kabiso. Ozo mo na mama Isabelle. Soki o moni ke oboy ko sala confiance na mosala la nzambe. Yoka profesi wana. Ato ko sa elangote me beta mabolongo na o paske ba lobi na lingala ma e lingala kapamba te. Apo na kato malobate ndi konanga Destiny TV. Koma na koma kolobandeni na kolobandeni mingi basana nzambe lelo pe bakoma na orgueil. Minga azweli yo message. Me yo lokola nzambe ayeko lakisa yo te message yango apese pa na yo te. C'est ça le problème, maman Isabelle. Ngai na loba na ndeko moko nga na lobi. Omoni Mosa na nzambe oyo eza lokola musala ya minganga. Soko tali na medicine, toza na ba gynécologue, toza na ba pédiatre, toza na ba psychiatre, ozomona biloko wana nyonso. Jamais okozwa mwasi aza na zemi otinda ye epa psychiatre po atala mwana esala mate. Ako zwae kaka kozongisa epa na gynécologue. Po gynécologue nda tangeli makambu wana yenda yebi makambu ya basi ya zemi. Yenda yebi nzoto wa mwasi. Lokole lambala nzoto. Ozomona. Na mosala ya kibonzambe eza pe bongo. Eza na basali ya nzambe. Oyo nzamba bengi yo, yo musala na yo, eza ka kote ya evangile. Tango oza na problème oyo elekeli ozo kokango te. Okoza loza serviteur de Dieu, moza toujours lié na kati ekobo. Okoza loza serviteur de Dieu, moza toujours lié na kati astérilité. Okoza loza serviteur de Dieu, moza toujours lié na ba lien kili kili. Soki omoni kokoki te tia lo fundu na yo pembeni kende koluka o nzamba pesi ministère à délivrance. O leka délivrance e pa muninga na yo. En fait que nzamba kango la yo o komé malolendo lelendo lelendo suka nango pe kaka okotika kaka na kati ekobo na yo wana mozo sa elanzambi
Résultat au coma que pasteur wana kutu along bakuna aza lokuta de kutu nenga zana aza pédophile en entre temps oza pasteur ya solo mais yo poza lié na ba lié na yo tango mususu mama na biso axa amona ki ke ye dimension o azaleli a pasteur a okoya roye bisaye di n'importe quoi te ye nzamba talisa ke deja ka mo bala vie na ye bon prophétie a pasteur tango mususu pasteur a mona ki ango bien te ngai pona ngai na yebi ke pasteur a mona ki ango clair et pasteur ti abande ko sangisa bango ndenga zo sangisa bango a yebi na ye ke libala ne ko vanda te toti ka ko condamner pasteur oyo eleki wana ete ande ba o batikali parce que batu bazo lobake oh ezalaki question ya interprétation dis ya discernement pardon non likamba pasteur dalo anaza pasteur a leona lobite a pasteur munene ka ne na lobi ne bandeli maman de Smith, il y a un petit message là. Alors, je peux dire que l'analyse, voilà, mon talent, c'est ma analyse, les aïe, mon compte, mon ami, à ça. Ah! Pasteur Dalo, ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Il y a un moussine, il va t'indi, et qu'il ne peut pas me faire. Il y a un petit message. Ah! Et puis, ce qui est lundi, même, tu vas fréquenter pasteur Dalo, Anna. Balobi est côté prophétie, puis à sa qualité, hein? C'est kaza mosali ya nzambe penza oya vanda biso moko nde bandimiteti la preuve en est que tina minute onde tozo loba malgré makambo no se bimi azana ye na tirki kuna zo fete ligne de miel a continuer ko poster ba photo donc nyonso to loba awa etali na ngoyete soka zo yo ka biso te est-ce que ka pasteur dalonda linga yoka bon, d'ailleurs, on a le barakaka. Toi, continue au bon de la carapo naïe. Parce que on est là qui n'a aucun analyse. Nous avons assez la grâce naïe. Hein? Nous avons assez la grâce naïe pour nous souhaiter qu'il n'est pas malam. Na nyoso o biso to luka akaka mutu moko esika azali ateyama. O ekomeli ndeko na biso aksa ekomela mutu mususu te. En tout cas, merci penza na intervention na yo maman Isabelle. Nzambe pa pambola yo. Amen. Chers internautes, na kanisi conclusion na biso ya ngwana obiso analyse to sali pona ko clôturer analyse na biso pasteur Dalo ayebi na yeke libala neza nesika moko te ko kende. Pasteur Dalo a yebi bien aza conscient et puis a discerna ki prophétie wana ki toko. Mais le problème en est que le concerné a boi na eko yoka bako kangaye na singate. Chacun un maître de sa vie. Biso no sonne toza a ba pasteur ba lobela biso ba pesa biso ba conseil to yoka na biso te to sa na mitu na biso ne molimo na biso ezo tinda biso. Donc papa pasteur Dalo et suko zwa mi kolwa pambola yo o continue ko kwei se la biso ba prophétie na kombo na Yesu. Pona lelo toko suka wana ba abone bo zanga ko partager video te bo clique likolo a cloche bo s'abonner ba ona no ba s'abonner te boko zanga masolo ya kitoko na ba prière ya kitoko te na kati na émission na biso opo émission na biso pe toko ya ko lakisa batu ba débutant ndenge ba bonde la ka pour les gens qui ont été prié, ils ont prié à côté. Moi, l'intercession, c'est que je suis là. Si vous avez des commentaires, vous avez des commentaires. Vous avez des commentaires. Vous avez des commentaires. Vous avez des commentaires. Mais vous avez destiné TV de ma finga. Na chaîne, vous avez des commentaires. Vous avez 5 minutes après, vous avez des commentaires. Vous avez po commentaires. Vous avez des commentaires. Vous avez au fingi, au komie lo kwa mabe, nga pena répondre yo, to finga na te, nga na eko finga te, nga na eka kubakisa, un plus. Donc, soki,
okomi ya mabe yebaka ler miso nange ko leka wana na kolongola ngo kolo abomba abate la bino na kombo na Yesu tokabwani bongo na mbala sima.